Vérité universelle. Mbabu ezala te mwa mboka ya fu bolanda naoloba ma mokonzi aolanda mboka na yango fu so atia biso maboko tala yo tana na eloko abu eh? mundele ayebi kaka asali atie mafuta na kati ya moto oyo ezali na moto bomona abu eh? asali ndenge mafuta moto abwaki so moto asilisi mais ezwi su valere lisusu lisu talaka ma ekomi su kitunga basombi yango mama otiela ata kinyuka na ye ata kinyuka ne na savon ese kinyuka na savon efanda te omoni sikoyo tozoteka yango combien? Naoteka yango 1000 francs na 500 loka oyo naoteka yango 1000 francs oyo naoteka yango 500 francs. Oteka yango 1000 francs, oteka yango 500 francs. Difficulté nini oyo oza nango na nde ozosala mosala na yo boye? Bon, difficulté na yo eza boye, balukaka lare nga mona yebi nde na osala basoutenir nga bapeli nga donc carton ya bagilete. Bon, par jour so nzambe asungi natikaka ata ba 50 mille. Ba combien? 50 000 francs congolais. 50 000 francs. Quand na mwa biloko ba 1000 francs, 2000 francs, 50 000 francs congolais. Ah, so nabeti ebele lokola ba 500, so nabeti deya 100 pièces, 50 000 deux. So nabeti 100, ya na 100 000. Donc so nabeti 200, ya 50. Eh? Ah, ebeti lokola 150 000 fois. Bon, natangaka me nakataki na nga. Kati mpo nini? Bon, père na mère bakabwana na bango me nga afandi pa père me ina mwasi nde kuna bomisiki. Mwasi ne misiki omoni bino eza kaka boye basi ya bapapa bolukaka nini mpa na biso? Voilà, soki mokonzi ya mboka atia mwa maboko ekokoma mpe société moko ya monene mpe eyebani na Congo mobimba. Merci beaucoup na balandi nyonso Gilora Gilabu Bilenga 4 autrement du Barcelone de la Prince. Balobi sans oublier émission na bino bolingaka mingi masolo ya mboka na cadre ka ya kotambola ko découvrir ba makambo yango nde ezalaka, sans oublier notre boss Maître John depuis Switzerland mwana poto ya tanga. Émission na bino bolingaka mingi ekoleka na kati ya Vérité Universelle Télévision, la seule site qui vous donne les informations précises. Sans oublier na sima ya caméra na moni Daniel Akani mobali ya ba faussette na kati ya Vérité Universelle. Na kosenga déjà na régie ba kokotisa nga pona kotala papa na biso makambo azosala. Bonjour noko. Ah, bonjour maman. Boni santé? Ah, santé na normal. Kombo nani? Mona Gédéon. Nani? Gédéon. Ah, Gédéon tomoni yo awa nazoyeba te eza banini oyo tozoyeba te eza baforme onzeye bamilangi bamilangi oyo ezalaka na bamazuite baessence tomoni yo awa ozosala yango baforme ya bakitunga. Idée oyo to makanisi oyo eutaki yo vraiment wapi? Ba mboka soki ya na mpiaka bule ekoma ebele. Ah, mosusu ayo bule na yiba, mosusu ayo bule na sakulu na nga na bi te. Idée elinga ya bien. Ah, nayelokutaka mo basinga basinga balo na ba Thomson nakebi na ba station na lokuti bakupa na fabriquer be ba mère basepeli na idée na nga basombela be bana baosakana nango baosepela nango makasi babula yango biloko euti poto mais donc esalema nango kaka na Congo. En tout cas mokonzi ya mboka so amoni mamba bufa atianga kaka miso kaka. Vraiment soki nde ozosala yango boye ozoteka yango mpe combien? Parce que tomoni ya monene na ya moke, ozoteka yango combien? Naoteka yango 1000 francs na 500 loka oyo naoteka yango 1000 francs oyo naoteka yango 500 francs. Oteka yango 1000 francs, oteka yango 500 francs. Difficulté nini oyo oza nango na nde ozosala mosala na yo boye? Bon, difficulté na yo eza boye, balukaka lare nga mona yebi nde na osala basoutenir nga bapeli nga donc carton ya bagilete eloko nga akelelaka gilete kaka. Oza nango mposa yaka gilete, donc sans gilete mosala esama te. Ah, sans gilete mobulu ti. Sikoyo babiloko oyo nde ozwaka yango boye, ovandaka na yango, okendaka kotambwisa yango to ovandi kaka awa bayebi yo deja na coin na yo oyo osalaka yango, otekaka yango, bato bayaka mpe kosomba par jour, otekaka mpe mpe ba combien? Bon, par jour so nzambe asungi natekaka ata ba 50 mille. Ba combien? 50 000 francs congolais. 50 000 francs. Quand na mwa biloko ba 1000 francs, 2000 francs, 50 000 francs congolais. Ah, so nabeti ebele lokola ba 500, so nabeti deya 100 pièces, 50 000 deux. So nabeti 100, ya na 100 000. Donc so nabeti 200, ya 50. Eh? Ah, ebeti lokola 150 000 fois. Ah. Est-ce que otangaka? Bon, natangaka me nakataki na nga. Kati mpo ya nini? Bon, père na mère bakabwana na bango, mais ngai afandi pa père, mais ina mwasi nde kuna bomisiki. Mwasi ne misiki. Omoni bino eza kaka boye, basi ya bapapa bolukaka nini mpa na biso, eh? Basi ya bapapa bolukaka nini mpa na biso? Tala vraiment mwana ya eske olobi nini? Parce que président de la République azolanda yo, Gaël Ntonga olanda yo, maître John depuis Switzerland akolanda yo, donc bakozala vraiment ebele bakolanda. Olobi nini mpona bato oyo bazolanda na mosala na oyo ozosala? Bon, nasebi bango kaka batiangaka mabuku kaka po tokosango mpe société ebimi mwa société moko boye, tobengi ata bashege, totravaille na bango mpo kuluna edimine nao na mboka nanu, mpo soki di shege ya quartier bato omu travaille na bango, bamama bakopema yo atiki mo eloko na kuti. Tala. Eloko oyo ozosenga makasi eza kaka basoutenir yo, basalela yo mwa eloko moko boye. Ata kiosque kaka nafandaka kaka ya batole kaka, ata kiosque nasengi bele te, kiosque kaka naotravaille wana bien, misa banini esabe bien banini. Référence na yo ezalaka awa? Te, nga afanda na ka Mobutu. Ka Mobutu mozwaka mpe ntango oyaka awa, ovandi, osilisi, ozwi biloko noki etambusa, okesala mosala. Travaille na vide, natie bamaboko ale nadi na usha naki natika na couloir Kimbuta na butwa. Na pendant la journée ozalaka awa, osali babitunga na yo? 19 na longwe, 19 na longwe ko kuna moto bakwiti na oshali ya 5 saya mosusu na 1000 francs opei na yo yango ya art ya na prix fixe te. Nauta na patron mosusu asepe nasombela mwana, oyebisi 3000 francs opesanga. Donc oteka yango selo elongi ya bato, Isaac mpe akoyani mpe boyebisa 5000. Kimi franc boye aopeye na ye kaka mpo ayebi mpe valeur na yango mpe te, amona yango mpe te, donc première fois amona na ye mpe yango. Merci beaucoup ya liloba na yo ya suka eza nini na mituna nyonso natuni yo? Bon, liloba nanga suki ya kaka bamasi oyo bayibaka baya nalakisa bango tosala bulo, totika mama mabe ya koyiba, kuluna kobunda na banzela, batika mama, baya toluka la soki mokonzi ya mboka atia mwa maboko, ekokoma mpe société moko ya monene mpe eyebani na Kongo mobimba ka eloko. Merci beaucoup. Est ce que oza na mwa numéro ya téléphone oyo okopesa baoyo baza na mposa ya kosoutenir yo, ya kosunga yo, bakobenga yo na nzela ya téléphone to compte Facebook na yo? Bon, bayibanga telefone somo na bamama miyibi bayibanga tiomo na super naotika na super, babendanga tiomo na poche. Compte Facebook na yo? Bayibanga te. Est ce que oza te na compte Facebook te oyo eza ke moto akokota akozwa yo ata lelo te, ata lobi te? Toyebi ke so bakoti bakozwa yo na compte Facebook. Bon, ka Mobutu bloki e référence na ye, ka Mobutu bloki e. Référence na ye eza ka Mobutu bloc e. Très cher fidèle internaute, namoni vraiment ke bokozala ebele ya kolanda eloko oyo, parce que œuvre oyo eza vraiment mbala liboso namoni eloko oyo. Omonaki motu boye avandi, azwi idée ya kosala mwa eloko na ye, mwa kitunga, aosala yango kaka na babidon, Mambabu ezala te mwa mboka ya fu bolanda naoloba ma mokonzi aolanda mboka nango fu so atia biso maboko. Tala yo, tana eloko ya boye, mondele ayebi kaka asali, atie mafuta na kati ya moto oyo ezali na moto bomona bo asali ndenge mafuta moto abwaki so moto asilisi, mais ezwi su valeur lisusu lisu. Talaka ekomi suki tunga, basombi yango, mama otiela ata kinyuka na ye, ata kinyuka ne na savon, ese kinyuka na savon efanda te. Omoni sikoyo mboka ya fu. Merci beaucoup, très cher fidèle internaute. Nayebi ke bokozala ebele ya kolanda eloko oyo, bokozala vraiment vraiment ebele ya kolanda yango, parce que baoyo mpe baza kaka na mitema ya kosunga, bomeka mpe kosoutenir ye ata mwa eloko moko manzanza, ayeba mpe kovanda kolekisa ata mwa journée. Tala kaka avandaki ah, vraiment banda kala kolongwa 19 heures, koki kotambusa, barisque eza ebele quand même na nzela, aza mpe quand même mwana moke. Merci beaucoup à toi, maître John depuis Switzerland. Merci beaucoup à toi, Emmanuel Célèbre depuis Cape Town, le papa de Emmanuela. Napesi oyo bambote ebele. Si Jares autre lo musique, napesi bino bambote. Dombwila de Bundes, napesi bino bambote ebele. Merci beaucoup, ciao.